Mbote na bino nyonso ba ebazwi li baku ya kolanda magazine KNB News na mkona lelo na ebi ke bozali ebele ebele ya kolanda magazine KNB News na mkona lelo ngai pe nazali na plaisir makasi ya ko presente yango na mkona lelo kasi na tombeli bino bolandi malamu. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a participé à la réunion ya Troïka pour na makambo oyo etali déploiement ya ba force ya SADC. Bolanda ba détail na reportage ya Faso Kirongo. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a participé à Kibongo mokolo ya mardi 11 juillet 2023 na nzela ya vision conférence na sommet extraordinaire ya Troïka ya ba chef d'État pe gouvernement ya communauté ya développement ya Afrique australe SADC en cycle ezala Kibongo na de sujet oyo ezala ki développer na réunion yango esengeli koyeba ya liboso ezala ki lolenge nini ba troupe ya force ya SADC ba kozala déployer na est ya République démocratique du Congo pour na kokotsa kimia kaka ndenge ezalaka po est ya République démocratique du Congo ezali na ba des autres topé ezali na guerre oyo ezali imposer injustement et pa ya ba voisin na ye ya Rwanda. Na simana yango ba échange oyo esalemaki na ba réunion oyo euti koleka intervention oyo ezali mingi mingi pona kosunga ba pays oyo bazali membre ya organisation kasi mingi mingi oyo ba désordre topé bitumba ezali na bamboka na bango ba force oyo ya SADC bazali wana pona kopesa kimia ndenge kaka ba uteki kopesa. Na simana yango ba participants ba pasaki en revue mission ya SADC oyo asalaki kuna na Mozambique pays ya Mozambique elite contre ba force oyo ba terroriste islamiste kuna na Gabo Delgado. Ba pasteur yeglise de réveil ba kendaki kokuta na pasteur Godin Poyi oyo azalaki président ya assemblée provinciale de Kinshasa pona ko consoler bolanda ba détail na reportage ya Faso Kirumbi. Nous sommes venus témoigner notre solidarité auprès de notre président. Ba membre ya au conseil des églises de réveil awa na République démocratique du Congo ba kendaki kokutana na pasteur Godin Poyi oyo azalaki président ya assemblée provinciale ya ville ya Kinshasa ba kendaki pona ko témoigner solidarité na bango na tina ya destitution ya pasteur Godin Poyi ndenge nini balongoli na assemblée nationale oyo ekoki pe ko affecter moral na ye pe église ekomi na moi keba keba na yango ba kendaki kokuta na ye pona kopesa ye lisusu makasi na tina ya likambo oyo ekomeli ye kasi ba pasteur bavandaki kimia te balobaki basepeli te na ndenge oyo ba procédure ya kodestitue ye esalemaki esengelaki bazela ye akoma malamu po nzoto na ye ezalaki kobela kasi bango basali makambo na absence na ye nde basengi na gouvernement central pe président de la république atala nanu likambo oyo bapesa ye mesure de grâce moko kino aseke ye akoyoka bien pe apesa baexplication na ye. Évêque général Albert Kakenza azangaki maloba te alobaki: nous pères et leaders des églises de réveil, nous réclamons un minimum de respect et de considération à notre égard. Nous sommes dans une année électorale. Et souvent, les candidats vont dans nos églises pour parler. Mais la manière dont un de nous a été humilié, nous ne l'acceptons pas. Nous voulons un minimum de respect à notre église et à l'égard de tous ces hommes de Dieu qui ont battu un travail, qui continuent à battre un travail magnifique dans ce pays, où on a vu des vies transformées, des familles transformées, des villes transformées. Et nous dénonçons cette façon de faire les choses. Ah,
Et l'oba évêque Albert Kankenza, tu as commis la période électorale, oyo, ba candidat nyon sotou, ba kenda kanaba église, pour la kosenga, ba voix et pa ya ba fidèle. Kasi 12, oyo, bo beti pasteur Godin Poi. Papa, maman, politicien, et sengeli bo miye be laka po kala mingite, be élection ezali koya, be église de réveil pe. Ok habite ba kozongi sa po na be église, ba ndimi bazalaka ebele, ba yo kaka makamu oye ba pasteur balubaka. Yo oyo ozali ko rêver, yo oyo sale ki mute mama be ya kolongola pasteur Godin Poi, ye baka pe, tu roko ya n'église. 12 ko beta mana yango likolo ya 12. Sikaboye ba ete réunion ya sécurité et salami kuna na Goma. Ezalaki na présence ya ancien président ya Kenya Uhuru Kenyatta na ba membre ya gouvernement. Molanda ba détail na reportage Uhuru. Uhuru Kenyatta oyo azali facilitateur ya conflit entre République démocratique du Congo na Rwanda a komi mokolo ya lelo mercredi 12 juillet 2023 kuna na Goma et sika nini ba sengeli ko participe na réunion ya makambo oyo itali sécurité kuna na est ya République démocratique du Congo kasi pe kope sa solution na conflit oyo ezali entre ba rebelle ya M23 na gouvernement ya République démocratique du Congo kasi participation na yango na réunion oyo ezali bongo délégation monene oyo euti ville ya Kinshasa bango bakindaki kuna mbusa nyamusi Jean-Pierre Bemba Gombo oyo azali ministre ya défense nationale bango bazali wana pona ko participer na réunion oyo ekosalema pona koluka kimia toujours et régner na est ya République démocratique du Congo. Beltesco azali ko servi population na ba produit na ya kitoko ayeli bango kwa Care Africa Joyce Bolanda. Nalia Cornebeuf uti Beltesco te nalia Cornebeuf nini lisuzwe Texas yangoyo Beltesco ayeli lisusu bana Kinshasa. Ngombe na ngombe, la tadia ngombe, corne bœuf oyo okoyi kole yango, ona lipana spaghetti, na formule nyonso oyo bana Kinshasa bayebi, corne bœuf ya solo, la tadia ngombe, Texas salami ya munene, pe ya mukie, nyonso na ndenge ya quantité okolinga kolia, na yo, na libota na yo. Beltesco a pris cette opportunité, malamu, il a reçu la joie. Il a reçu la joie, il a reçu la joie, il a reçu la joie, il a reçu la joie. Il a reçu la joie, il a reçu halal, il a reçu la joie, il a boîte. Nous, c'est le coronavif Texas, il a reçu la joie, la joie, il a reçu la joie, il a reçu Brésil. Bon, quand il s'est dit, Beltesco a éliminé. La tadiangome mususu na kombo ya oksore elengi nango deja bachama tungulu na kati okose paseli susu eloko te musu ni balambela deja bien bien mundele ocheka kanasani mbala moko na loso tona spaghetti tona fufu nyonso ndenge okolinga kolia lango tona lipa ekoleka kitoko coronavirus oxford ezali coronavirus oyo eyebani kongo bolimba mpona nini. À la salle de France, il y a des gens déjà matungu na kati. Il y a des matungu na e déjà na kati. Il y a des gens qui dépensent sur le territoire. Il y a des Brésil. Il y a des gens qui sont chauffés. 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 Ya boye nanu ezalate kolia malamu biloko ya kalite surtout ba corne bœuf oyo uti na Brésil cadeau signé Beltesco oyo azali ko assurer toujours sécurité ya kolia na bino kolia kitoko santé kitoko libota mobimba elengi na elengi ekeyo oui. Oui.
ezali ko continue kuna na ministère ya enseignement primaire secondaire pe technique bona makamu oyo etali paiement ya ba agent pe cadre ya EPST lelo ba kiti na nzela pona ko revendiquer ba prime na bango oyo esali 7 mois ministre a futa kabango te kino lelo oyo na yango epesi bango kanda makase donc tolo baboyi ko banda janvier kino lelo oyo ba prime na bango bazwaka na bango te kasi bango basala ka musala ya encadrement pays ya pays ebendi mbutu mbutu makelele sifle oyo wapi kuna na kati ya ministère ba agent oyo bazali ko revendiquer. Ya koko mwa peyo ezali ko bangisa population po kala mingi te publication ya ba résultat examen d'état édition 2023 esengeli esala manango kasi ndenge ba agent ba bandi ba des autres boye yango population azali ko mituna soki ekobima na délai oyo ba pesa ki tope ekobima te po ba des autres tope ba réclamation eleki makasi epa ya batu oyo ba sala kamisala boye ezali malamu te ezali kopesa pasi po ba agent oyo pe bazali na mama bota oyo esengeli bavivre na bamongo ya mikoki na bango boye ezali kitoko te ezali mabe makasi oui. Babito ya quartier Kampem nampasa bazo senga na gouvernement babongisela bango nzela pona zelo eleki makasi bolanda ba detail na reportage oyo atako tunelanga soki mvula ezobeta te zelo ezalaka makasi kasi oyo ya nzela ya mabanga pardon mbadi bino moko botala zelo makasi boye ebandi banda boulevard ya Lumumba na mangenge nge zelu ya kosakana te bango moko ba bita ya quartier Kapem bazanga ki maloba te baloba ki boyi zela oyo tozana paska ya zelu oyo zelu nde ele ki makasi ala ne oyo ba mana ba moto oye zate zelu ele ki makasi fo leta ata le leksoni kangoyo ati ata te jone ao toko biga na biso toko si na zelu balabala oyo eza balabala monene route principale ti mangenge nge ya bazokipe yango te onyokoma makasi zelu eleki. Gouverneur de la ville Gentili Ngobila Mbaka tala nanu likambo ya nzela oyo na quartier Mpasa po population ya quartier Mpasa bazali na besoin batambola malamu pona ba mituka na ba moto ekotaka ebimaka pe malamu zelu ya boye pardon mbadi Kinshasa et l'équipe partout. Oui. Biso awa na kaini beto sali constant moko bato maboma bazo tambola pamba pamba pona encadrement ya malamu ezalite bolanda ba detail na reportage oyo wana Kinshasa toyeba kate batu ya maboma bazala kalisusu na encadrement ya malamu te pona nini okomona batu ya maboma na ba boulevard pena ba quartier bisika nyoso kotambola kokute na batu ya maboma nyoso wana pona bozangi encadrement ya malamu bisika nyoso okokuta na kaka na batu ya maboma nyoso wana pona bozangi encadrement ya malamu kutu ba criminel misusu bakoma kolata ndeti batu ya maboma pona basala crime na bango malamu kasi bino moko botala ndenge nini batu ya maboma bakoma kotambola bisika nyonso pona encadrement ya malamu ezali te na yango tokosenga na gouvernement esengeli kozwa soin ya batu ya maboma malamu malamu po ba misusu bazali na bango batu ya maboma complètement te ezali nde manki ya soin Kinshasa eleki partout oui. Martin Fayulu Madidi a réagi pour na seni ndenge a rejeté ba recommandation na bango bolanda ndenge a lobi. Nous ne déposerons pas nos dossiers de candidature. Nous refusons de blanchir la fraude et donc d'accompagner monsieur Félix Tshisekedi et son union sacrée dans une nouvelle forfaiture électorale. En conséquence,
nous rappelons au peuple congolais que conformément à l'article 64 de la Constitution, nous avons l'obligation de faire échec à toute forme de dictature d'où qu'elle vienne. Nous devons donc nous mobiliser pour empêcher que la parodie électorale en préparation ne se réalise. Ce n'est qu'à ce prix que nous allons couvrir notre souveraineté et notre dignité confisquée. Dans cette perspective, nous allons entreprendre une campagne de mobilisation en vue de préparer le peuple à l'utilisation de l'article 64. Dans cette perspective, nous allons entreprendre une campagne de mobilisation en vue de préparer le peuple à l'utilisation de l'article 64. La vérité des urnes commence par un fichier électoral fiable. Je vous remercie et que Dieu vous sauve. Kabweba ete leopard azali qualifié na Cannes ya Côte d'Ivoire ya 2024. Bolanda ba détail na reportage oyo. Ba match ya leopard oyo ebeta maki na Mauritanie na compte ya ba éliminatoire Cannes Côte d'Ivoire 2024. Makambu ezali na faveur ya RDC po ba uti kope sa bango 3 points po na joueur moko ya Mauritanie na kombo ya Kadim Jai. Na équipe na ye ya Mauritanie ba zui forfait. Na équipe ya leopard ba mi bongisa malamu malamu pona ba mat oyo etikali kintese et l'équipe partout oui ba comédien congolaise bazana mawa ba bungisi moko na bango kuna na ngula ba bande ko benga ye mingi mingi na kombo ya Mira Yesa molanda ba détail na reportage oyo. Et comme tango ngana bino to seka kato seka mwa moke biso awa na kai ni bena ebi saka bino to zalaka na kanda te biso ko seka be ko seka kasi to tuna nanu ko tuna nini oyo babongiseli biso na mukolelelo lokola TikTok kae ya mukona lelo pona to seka mwa moke. Excusez na nenga mabete omuli ko mona ba parents na ye yango tende za assurance po ye moko mona ba parents ne 9 mois après. Tango a bota mi da moni bango. Ozo mon, neti ajo komina, on soto bito zongo lo kwa ba etide. Eza lo kwa 6e des humanité, ane terminal. Yo fo lo kaka mobali wa roba lomba la moko. Yo za esu natina lo kwa mobali ya ba kalite te. Jeremy! Po aje se pousani. Oh! Ba 30 zande na moni lako. Bopi ni pardon, bopi. Ezala kane bandeli pe na suka na yango to komi na suka ya magazine KNB News na mkona lelo na ebike bozalaki ebele ebele ya kolanda yango na mkona lelo ngai pe na zalaki na sengo makasi ya kopresente yango na mkona lelo bozala toujours branché ya kolanda magazine KNB News na mkona lelo kasi to monani mikolo oyo ezali kuya kintasa e eleki partout. Oui. Magazine, réalité ya bana ki, réalité ya bana ki no.